wa viwanda ya serikali ya bwana Silvestre Ilunga, na vile vile aliweza kumtolea kasifa kwa kuweza kupewa madaraka hiyo. Basi raia wa Kongo kweli walikuwa wanangojea kwa kuweza kujua jina ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenye ataweza kumrizi bwana Silvestre Ilunga Ilunkamba. Wamekusha kujua sasa na wako katika furaha kwa kuona kwamba ni mmoja mwenye hakuwa anajulikana kabisa zaidi, ndiye anatajwa sawa vile waziri mkuu wa serikali ya Union Sacrée. Basi raia wa Kongo wako katika furaha kwa kuona kwamba ni jambo yenye ilikuwa inangojewa na wote kabisa. Leo imeonekana, imejulikana na inatoka mkutangazwa na bwana Kasongo Mwema Yamba Yamba, mnenezi wa rais wa jamhuri, ametoka kuitangaza kutokana na waraka yenye rais wa jamhuri aliweza kusaini juu ya kuweza kumtaja waziri mkuu bwana Jean-Michel Sama Lukonde, huyo mwenye amechukua madaraka hiyo. Utajua kwamba alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Jekamine, na aliweza kuwa tena pale zamani kumwaka 2015 alikuwa waziri wa vijana pia michezo kunako serikali ya bwana Matata Ponyo Mapong. Basi yeye ndiye anapewa leo madaraka ya kuweza kuongoza serikali hiyo ya Union Sacrée. Bwana Blaise Bokokia, tumetoka kuona pale bwana Jean-Michel Sama ameingia sasa kunako chumba cha kazi ya rais kwa kuweza kuwa na mazungumzo pamoja na rais wa jamhuri Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Jean-Michel Sama est le deuxième premier ministre nommé par Félix Antoine Tshisekedi Chilombo depuis son accession à la magistrature suprême. Le premier ministre, c'est Silvestre Ilunga Ilunkamba. Le deuxième, c'est bien lui qui venait d'être nommé tout à l'heure par le président de la République. L'ordonnance I relative a été lue par le porte-parole du président de la République, Tarsis Kasongo Mwema Yamba Yamba. Il est déjà dans dans un des bureaux du président, dans la salle où se trouve également le directeur de cabinet du président de la République, M. Guilain Niembo, qui est déjà dans la salle. Et d'un moment à l'autre sera quoi? Sera l'arrivée, l'entrée dans cette salle du président de la République qui va rejoindre les deux autres qui sont déjà là. Voilà les directeurs de cabinet du chef de l'État en gros plan, Guilain Niembo, qui est là dans cette salle. Et nous le disions tout à l'heure que d'un moment à l'autre, le président de la République va devoir faire son entrée dans la salle pour ce premier tête-à-tête avec le chef du gouvernement nouvellement élu. Nous rappelons qu'il est le 36e premier ministre depuis l'accession de notre pays à l'indépendance. En termes de personnes, nous le précisons, il est le 36e premier ministre de la RDC depuis l'accession de notre pays à l'indépendance. En termes de personnes, parce qu'en termes de mandat, il y a la même personne qui a occupé plusieurs mandats, à l'instar de Léon Kengo Wadondo, à l'instar de Étienne Tshisekedi Wamulumba et tant d'autres. La liste n'est pas exhaustive. Wivin Jate. Matundu mingi mpangi Blaise Bokokia mpangi aluzulu wetume baka makaka awa na Palais de la Nation na komini ya Gombe kisika nkinzi mikusa salama ya nene na kumunisa na beto mfumu ya luyalu ya mikusa zaba na dizina ya Sama Lukonde Kienge ya mikuma mfumu ya luyalu ke todisa penza luyalu ya mvimba kansibe fonda za watiani kere ya zule mzula tuba kubanda Félix Antoine Tshisekedi Chilombo mbaka kiyikuwa ya kutodisa insi mbuta ya Sama Lukonde Kienge mfumu ya luyalu alivona kantete nani alivona ka somo na kukuma na kiti ya yekele alivandaka twadisi ya Jekamin kansi na bilumu meluta tupe ya mvula meluta alivandaka pe mbuta luyalu na ntangu ya luyalu vandaka ya matata mponyo yani vandaka pe mbuta luyalu betaza visa beno tina kumona mbuta Sama Lukonde Kienge ani kele bonson fu ya luyalu ya makumi tatu na sambanu kubanda insi na beto bakaka penza kimpwanza bubu yai bitume kuma mfumo ya luyalu makumi tatu na sambanu nini mutindo ya zamonisa au monisa ti bisalu fona tambula mbote utatambula mbote ki mutindo luyalu fona salama luyalu fona salama na mbuta luyalu na kupona bayina andi sura samu na kusala bisalu kintwa di tiyanzi ya uina na kumula penza luyalu ya Félix Antoine Tshisekedi Chilombo na intu ya insi na beto wamekusa sola yani penza bonso mfumo ya luyalu kasi na kusala bisalu na ntola ni salaba mesula ni bubu yae
mfumu ya isi mebokila tiatileka bafuwa na solola ba uzole na kuzaba mutindu ya mbote ya kubimisa luyalu wapi animefanda pafanda kapana bikifuketi amekota na inzo biselu peni ya mfumu ya isi pe kusolola na kuzaba kutombola biselu ya isi ya uyina betuke vingila na kuzaba masolo ya ngome luta nini mutindu Kintwadi na beto na beli bisika nuse beme panda bana insi tupe bana insi ya ke zingala insi ya banzenza beto ke vingila mfutu na bau na kumona ting luyalu andi ina luyalu na yandi leofona tambula mki mutindu yani mevwanda mfumu ya insi Felix Andrea Sike Chilombo andi ina yukusabima bapa na monana pega kusolola na kuzaba kutombola bisalu mpake blezi bokoka yenege kwisa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo na kusolola na mfumu ya luyalu na yandi. Très chers téléspectateurs, vous le remarquez, c'est bien l'entrée du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, dans un de ses bureaux. C'est ici hein, où il a l'habitude de recevoir les lettres de créance des différents diplomates accrédités en République démocratique du Congo. Voilà, il n'y a que trois personnes, photos, souvenirs, il n'y a que trois personnes dans ce bureau, le président de la République, le premier ministre et le directeur de cabinet du chef de l'État. Ils sont en train de prendre une photo souvenir. C'est le premier tête-à-tête depuis la nomination de Jean-Michel Sama comme Premier ministre. Il y a de cela quelques minutes, hein. Ça il faut se le dire. Voilà, c'est une photo hein, qui va faire le tour du monde. Les deux personnalités qui posent pour la postérité. Et c'est le premier tête-à-tête. Ils vont certainement échanger sur les sujets importants qui concernent le pays. Le Premier ministre, tu as un regard qui rassure, mais nous allons le juger par les actes qu'il va poser et pendant les 90 jours, ces 10 90 jours, c'est là où on peut jauger l'action menée par quelqu'un. Il a une lourde responsabilité en ce moment-ci pour diriger le gouvernement congolais. Ce sont ses premiers actes qui vont beaucoup plus se compter. Mathieu Emoudi Bango, il est là en tête à tête avec le chef de l'État, président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Au bilo à Moussala, il y a mon cambiokolo, Ntoko Nantoko, Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, mon cambiokolo Congo démocratique, et ministre Mokonzi, Jean-Michel, Sambaloukonde, Bangona Bazako Solola, Pona Kotala, Ezadé Sengo, Nabolouboli, ministre Mokonzi, Okate Kolo Yabiso, Congo démocratique, Mokomwalelo, Miazomi, Namita no Sanza Ibale, Mobu, Koto Ibale, Tukuba na Moko. Yewana na etando ya RTNC kuna kotalisa na kundole labino mibu miambota matukumine na misato yewana komilelo ministre mokonzi okati yekolo abiso molinga mwampembe mobimese awa okati ya ndako ya Palais de la Nation zali ndako esika sika mbike pe bane kolo kongo demokrati tango iso na mambi manene balandela kabe kati na oesika lolenge mokambi ekolo zali na kokamba lolenge ndo kwa ngai Blaise Bokoki atalisa qui Jean-Michel Sambaloukonde Kenge Azali ministre Mokonzi Babale Eye Mokambeko le Félix Antoine Tshisekedi Chilombo Alouboli ya yambo ezalaki Molakisi Sylvestre Ilunga Ilunkamba ya Ibale ye Oyosika Azaki Mokambi ya compagnie nene ya Makele Matalo Jekamine ye wana lelo akomi ministre Mokonzi Bongo Sika ya Bolouboli na kati ya Nkasa ya baibaso baleka pona bokambi mbula mataro kati ekolo ya biso uto kobanda na ministre Mokonzi wa yambo pe ya liboso kati ekolo Congo démocratie Patrice Emery Lumumba kino lelo tokotanga tukuba sato na motoba ezali mandate kasi ezali bato baye bakambi na ebonga ya ministre Mokonzi tukumi sato na motoba etali siete ya solo mbongwana ezali komonisama pe lolenge ekolo Congo démocratique ezali kotombola misala miyango kobanda na lipandasi kino mokolo mwalelo bongo ye wana na kati ya bilo elongo na mokambi ekolo mpona ntina bosombitini masolo pe na banzete ekozala sika ngala ya kozwa ntango ya bokeli mbula matari eyeye azali mokambi wa yambo lokola ministre Mokonzi okati ya mbula matari ena ekotambusa misala o ekolo ya biso Congo démocratique mpona kotalisa ete ya solo ezalaki mituna sika eyano epesami bongo bayike bakotuna motuna tebete Sylvestre Ilunga Ilunkamba yemei amemaki minkanami ya botiki mosala epai na mokambi ekolo sika azalaki kozila molulu mwabokitani bibonga bya mosala mokosalema sika na ministre Mokonzi ya sika ye wana ayebani mokomwalelo mwayambo mwaposo
pesika okati ya palais de la nation ezali kotalisa lolenge kani lisitwale ya ekolo ya biso ezali kobakisama mokolo na mokolo pe ezali na bilili tozali komona baebaleka na bibonga ya bokambi mbula matari ya ekolo moko na moko ezali kotalisa ete ya solo République démocratique du Congo ezali na nzila ya ntombwama na yango ezali na nzila eye mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala maso po ete misala mitombwama mikende oboso eleko eye bazali bongo na bokaboli masolo na mokambi ekolo omonaki bakamataki nano foto ya libota etalisi ete nkumu nene ekolo elongo na ministre mokonzi babale bakamataki foto ya libota mpona kotalisa esengo okati ya mokomwalelo moye mokambi ekolo auti kolubola ministre mokonzi mpona bana ekolo Congo démocratique misala miike miye mizali kozila mbula matari ezali mambi matali ebikeli ya bana ekolo mambi matali botomboli libokoli okati ekolo ya biso Congo démocratique eza mambi matali bokengi mambi maike mayema azali bongo na bozilami okati ekolo Congo démocratique onzela ya mbula matari eye sika Jean-Michel Samalukonde kenge akokamba pamba te mpifo ezali sika epai ya ye na lobata lokola Moïse ete oasimbi lingenda akotambwa na yango bana Israele boosima ya ye ye mpe sika aza na lingenda akotambwa na yango bayimbula matari boosima ya ye mpona ntina kokata mbu mbu ezali koma mopepe molamu mpona bana ekolo Congo démocratie lolenge ezali bongo okati ya makanisi mpe linaka ya mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ete mbongwana solo esengeli koyingela mbongo esengeli komonisama ezala te lokola lolaka lolaka lini koba elobeli te kasi ezala mpenza misala miemiza kosalema mpe misala miemiza kobota mbuma mpona bana ekolo Congo démocratique nde talaka ntina lelo mokambi ekolo okati ya mabongisima ye atiaki maboko na monkanda moye moluboli ministre mokonzi kasi yambo ete mokambi ekolo amoyamba obilwa ya mosala toyeba ete biso banso na ngonga 15 nde molobeli ya nkumu monene ekolo moto asakolaki nkombo na nkasa eye mokambi ekolo atiaki maboko mpona kolubola sika ministre mokonzi ekolo ya biso Congo démocratique soko bayike bayebaki ye bongo mokambi ya kompani ya makele matalo Jekami tika tokundwa bino ete bomoni foto ya ye na nzela bilili sika ye wana ministre mokonzi oyo akokamba mbula matari ya République démocratique du Congo bongo sika tobanzi ete ye wana onzela bilili matondi mingi na JL lolenge aza kotalisa bilili biye ye wana azwi sika mpivo manso mazali esengo makumisi mazali kokita kokwa lokwa matangama mpela bipai na bipai bizali kouta mpona bopesi matondi mpe makumisi na mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mai manso azali kosa mpona bamemi mbongwana okati ya ekolo ya biso Congo démocratique mpe na lolenge aluboli ministre mokonzi ezala bana ekolo Congo démocratique baza kobika okati ya mikili mia mpoto bango mpe bakwesi makumisi mabango babi iyo na mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lolenge aluboli ministre mokonzi moko mwalelo pe bapesi matondi batombeli mokakoswa na ministre mokonzi oyo na mosala mwaye po ete maso makende oboso mpona ebikeli elamu ya bana ekolo Congo démocratique na mai manso mazali bongo mokumba mwa bokambi mbula matari mbula matari moyo moza kozelisa masika na eleko bakeli mibeko bakozongela malakisi mabango to pe makita mabango kuna au palais du peuple na banje tokati ya makambo manene mayebango bakosala lolenge bazali na loi mikolo miye bazali na loi loi loyo kosila omia 15 mpe mobomo oyo tozali mpona bozongeli makita mabango ekozala likitali ye ezala mokambi ya bilo ya bakeli mibeko na bosani te Christophe Mboso Kodia Mpwanga atalisaki ete oeleko bakozongela makita ekozala mpona ntina ya bofandisi mbula matari na mbula matari ya sika na ebonga mpona bosali mosala okati ekolo ya biso Congo démocratique bakeli mibeko eleko bakozongela osima loi ya bango bazali be na mosala mona mpona bofandisi mbula matari oyo ebonga ya bokambi mosala kasi ezala kanene ete mbula matari ekolakisa linaka ya misala miike mie mibongisami mpo ete bango baye bakotambusa onzela ya ministre mokonzi mpe osima yango ezalaka ngala kouta na bakeli mibeko mpe na banze ete linaka lina maso mazali ma babongisami pamba te sika lelo lolenge mokambi ekolo azali kokabola masolo elongo na ye soko mbele masolo maye masuki ministre mokonzi Jean-Michel Samalukonde kenge akoyambema na bapanzi sango ya RTNC mpona ntina boko mituna kolandema boluboli bwa ye
pe linaka ya mosala moye akokamba pona botomboli misala mike okati kola biso Congo démocratie lolinge zali makanisi mayeme mokambe kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ya bomemi mbongwana pe mo pepe mwasika lolinge de kwa gai blaise boko kyo bete molinga mo pembete fumée blanche mo bimi be awa au palais de la nation. Très chers téléspectateurs, c'est dans ça fait plus de 10 minutes que le président de la République a ses premières entrevues avec le Premier ministre nouvellement nommé qui arrive à la tête du gouvernement avec beaucoup de priorités parce que tous les secteurs de la vie nationale sont prioritaires. Il aura en face de lui la santé, il aura en face de lui l'éducation, il aura en face de lui les infrastructures routières, il aura en face de lui la paix, il aura en face de lui les sociales, certainement beaucoup de secteurs de la vie nationale sont prioritaires et il faut avoir des nerfs solides pour trouver des solutions à tous ces secteurs qui sont prioritaires. Une mission difficile, mais nous ne disons pas qu'elle sera impossible pour ce jeune de 43 ans et qui venait d'être nommé Premier ministre. Il a toute l'énergie, la force et l'énergie avec lui. Et j'espère qu'il mettra tout en œuvre pour réussir son mandat à la tête du gouvernement. Nous disions tout à l'heure que c'est difficile, mais ça ne sera pas impossible pour ce jeune Premier ministre de 43 ans qui a la force et l'énergie dans son corps. Bidimwa mbambija le mwebwa ni mbia kana bwalu bwase yeya bokavula mbedi uchi dimwikala ni machine mayi byonsu bimana ka mungulu yeye na jin omushindu wa kwenza mosu mkelema kwenza bwachini bwalu bwase mubukalenga bwa kapita bwa kala yeye ufumwikala bumeno dimwikala utangela mianda ya manaya ni ndundu kudi jibri fupamuteka kudi matata ponyo mbwa kuleja bwase uchidumu ikala ni bukwale bulibukumbana mbwa kwenza mujimu pamwa ni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chepele ntenda chepele mafuma yei urimu jiswika bwase jitu ngada Congo Démocratique jimona mwa kuye kumpala bilonde shila mapanga dika ava yei yanka yenda mkwa atamujadika bwase bidibiki ngele na shabish mchikondu chonsu chidibana bamwene kong bika labama nyese bidibi kengela bano baje bayinda kana byaka na mujubi kengeje kibaluka ino amuntu bwase muji sambombo jasha jeji Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa muntu mushindo wa ku filansapi ya tujendela ndel to transco tutoko nkamisa to ni makumi asatu bwase bana bamwene kong bamuna makwendi lelo ni lunke lulosu ngaji mwene ni mema nkayani zandu to bipa tokotoni ku ngasani ya suka ngaji mwene ni mukwabo uvuye mutangela toni kuluseka lwa royal ufumina mungaba mbwa kujadika bwase bajadiki jidiswika jidimfumwa jitunga mamba bwase bidibikengela mujimu wenze kabiaka na munda mwaditunga ja Congo Démocratique mbwa kuleja bwase hajika vulambeji ujimu pyamupi Jean-Michel Sam Lokonde mubwele mubukalenga ikala mumanya bwase chilumbu chatulaswa bana nchimutangela ikala mumanya bwase njila mayi ni nzembu byonsu bidibikengela nbwase kavula mbedi wabukaleng atangila bwase jile ya munda mwaditunga ja Congo Démocratique ya miaba kampanda ni miaba kansangu bidibikengela se afile lwa Paul lukumba ni lushalama kudimfumu waditunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo malu abukola bwa mubichi sante byonsu ebi bidibi mutangila kabichi bwase aditangile nkenda bwase kudibipupu bifishila shilangana bidibikale bibwele mwa province bilonde shila province non bwase province kampanda mbalanga mibwele mwa province mukwabu mbabwele mwa mkudika ntembele usangana kuluseka lukwabu ebola mubwele kulukwabu usangana masama wonswawu byonswabi mbujitu bunena budibubangata kuje kavula mbiri wabukalenga bwajitunga mutu tunishalikila bwase bamana kuikala batele jina jenda kuje Tarsis Kasongo mwema yamba bwase jina jenda Jean-Michel Sam Lokonde to lukujadika fatoka bwase balu kumuteka bwase amuna mwakumunangana yeye nkayenda mpala kumpala ni mfumu wa ditunga Félix
Antoine Tshisekedi Tshilongo patu tokula apa mbaku ngamangana bobunka yabu badi munke chimo muyuki muyuki munenane nayi wakujaji nkonyima kwa bamana kuikala baji kuachisha photo wakuleje bwase ewu nkavulambeji ewu mfumo wadi tumoda Congo Democratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mubion swem no bashadi kabwase bana bamwene Congo bons mbinji la bwase ditumoda Congo Democratique jimona mwakwanga telwendulu fialu lwendulu juluke bako kadi kwenze biji mbishiri shilangana bajinga no bwase ditumoda Congo bons badi momo bamona mwabu bumwakatombe kubalukai tutubika tunjalikila bwase Muyo kimunena uje wenze kampinje kumpala kwa kavulambere obgalenga baditunga ke Jean-Michel Sam Lokonde hamwani Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwakwanga tamapanga jikaja kengela bwase kumpala kwa session ordinaire wa Assemblée nationale kupingana bidibi kengela bwase bukalenga bwikala bomana kufatuka fatoka bwase bobo bena Assemblée nationale bahamuno kumushindwa kuba pesha lwendu lwase babanga mujimu wabo wakwenza mijimu mujobi kengejibwa bwajisanka jabana ba mwene Kongo mtu tunvulije bwase tribika tusanganyibwano munzu bumunena wa Palais de la Nation urumika lusanganyibo mu commune wa Gombe mubilo bisombela benzela mujimu kudi mfumo wadi tunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwo mwe mujibiro bishirishilangana kajilelo fatu tutangira bumutu tunchibijiru chakumwana tubomona bumu teka mu bilo bisombela mwikala wa kijila milo mibunjisu anyi ambassadeur mu makulu wa Falansa kumabudi basomba benza muyuki wa chimpi chimpi wa janzanzanza ujukengela bwase bakwata kachipa bunyengele wakumanya bwase nganyi ujimu wakuteka mchibamba ni chibamba lichonsi chikengeji walubwa e chikondu kache ni chikondu cha kwenze bile lunashi ni chikondu cha mujimu.